Kasi na ntango toyebi ke tata ngenda azalaki nani likambo wana ekotela biso na motema ndenge chef spirituel tata vuvamu toloba papa kusu alobi awa biso nyonso oza na libumu ya mama ozali kimbangiste ozali mwana ya tata Simon Kimbangu mundele to motu mwindu biso nyonso toza na nsima na ye likambo wana ekoteli ngai po soki totali okozala nani na mokili kasi nzambe soki apesi oyo aya akoya kotia nia biso nyonso fo tozala na nsima na ye na lingomba oyo ya tata Simon Kimbangu oyo batata na biso kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda kuntima balakisaki biso nzela ya solo lelo oyo lingomba eke mokili momba kolo Yesu atosaki tata nzambe tata na ye tata Simon Kimbangu atosaki nkolo Yesu bapapa bango misato batosaki tata Simon Kimbangu e biso mpe tozali kotosa batata na biso ndenge balobaka na monoko tata to mama tato moto ya famille atiki soki atiki liloba biloko na ye lia na yo kasi liloba oyo ye atikaki yango te elakisi ke sala oyo mosala bango balobaki tosala ndenge biso nyonso toye date oyo ya le 8 juillet yango nde tosalaka ntinzani mpona botongi lingomba ya tata Simon Kimbangu. Signalons par ailleurs que cette visite est enregistrée 2 ans après la révision du procès de Papa Simon Kimbangu. On se souviendra que le 3 octobre 2011 à Mbanza-Ngungu, lorsque le chef des terres de ce pays avait remis tout leur pouvoir entre les mains de Papa Simon Kimbangu pour s'en convaincre, feedback. Que peut-on dire du 21e anniversaire de la disparition de Papa Ngenda Kuntima? Est-ce une coïncidence, un hasard ou une prophétie de Papa Simon Kimbangu qui se réalise petit à petit? Prophétie selon laquelle l'homme noir ne peut pas s'en passer de Papa Simon Kimbangu ni de la cité sainte Nukamba, car lorsqu'on a perdu ses repères, il faut aller à la case du départ. Le départ de l'homme noir, et c'est un Kamba. Le développement du peuple congolais, c'est aussi un Kamba. Papa Simon Kimbangu l'a dit en 1921 que les 4 coins du monde m'appartiennent. Tout ceci n'est que le début du commencement. Qui vivra verra, affaire à suivre.